Bonjour, bonjour. Nabande konanga nyonso tout. O bozolanda conseil nanga. Nanga koloba merci. Na ba réaction na bino na conseil on a été copé ça dernièrement awa pour na koluka toujours ko préparer moutou. Oyo yo boko travaille na ye afin que opesa ye confiance et puis oza na patience na monike bandeko ba réactionne moi mingi et ndeko na biso moko aza na so na bosani tenete soki na ko prononcer kombo bien soki na prononcer mabe olimbisa et za selza. Alors, Ndekwana posé question à l'obili boso ba citation Oyakutana nango, pe aye ko posé question na ye, ki na kaneti oyaye. Ape sa confiance, a sala ba technique onga na iloba ki na conseil nanga, mais esimbate. Esenga ke mbongo na ye a préféré à investir na niveau ya ba books, na makamususu na niveau ya Amérique. Ok. Bien, nous devons poser question si qu'on est na kanaye. Et osa yo mon côté, la plupart, la majorité, y a bande ko o tozali banda. Alors, problème ezali. Problème ezali que biso nyonso tout tokuta na ba citation grave. Ming. O ba kaki ko supporter te ba ka o ba kuta nango misusu pe ba kufa. Alors, nalin koloba ke ezala mwana mobali, ezala mwana mwasi, okoki o grand jamais ko décourager to ko bwaka vision na yo pona ba obstacle na ba problème o tozokutana nango na réalité na ba terrain o tozolinga tosalela makambo. Soki olingi kokende kosala ba faire na mboka moko, une fois komoni ke no mboka wana ba faire e marchaka te, vi ya terrain, vi ya citation, vi ya mabele, ou bien pays en guerre, wana na ba réseau wana savana na koloba ke na okende te, puisque batongaka jamais mboka na moma oyo toza na guerre. Basalaka jamais commerce na moma o mboka wana eza na guerre, bakende ke jamais ko construire business na terrain ya guerre. Ou bien terrain o eza ke chesseresse, ma beleza obota te, ma beleza deja ya ko vieillir mabeleza ko kufa wana nde na kwi ko kende te ko risque pona mbongo na nga. Mais na tere o eza ke tere eza bien mais batunde mutu baza problème frère sœur ozo landanga il faut o comprendre que mutu aza capable ya ko zwa ko utiliser ye pe ko maîtriser ye. Soki nyama lokola lion bato bazo maîtriser lion lui azo fanda na mutu sans que pe alia mutu wango. Soki nyama lokola mbwa baza ko éduquer ye omona ke no mbwa fanda kana ndako soko za mupaya ndi mbwa zo yeba ke oya za mupaya mais mwana ndako mbwa zo yeba ke oya za mwana ndako. Donc na ikolo bake soki toza na kapasite wana mutu ya ko maîtriser nyama pe ko éduquer nyama, nyama komi koyoka kosala oyo mutu azotinda ye asala, et pourquoi pas mutu? Eloko eza très important, eza yango wana. Alors, na likolo ba boye, omoni tellement ke tozo loba na niveau ya nini, ya réseaux sociaux, il y a au moins une cote dans la technique, surtout dans la vraiment
très très clair et zate. Mais nali koloba boye na kati ya Congo, hein, eza na batu ebele oyo tokoki kopesa confiance te. Mais eza pe na batu quand même oya muke oyo tokoki kopesa confiance. Eza sikoyo yo nde il faut koma na terrain oyeba ndenge nini batu wana bafonctionnaka. Ndenge nalobaki ke nga nabandi na 2008 nabandaki na bakru bakwa liboso nazwaka na bapayen te na baserviteur de Dieu asali musala kangisi mbongo baakimangola. Mususu aye asali musala bakangisi mbongo, donc nazwa bakru ebele. Me lokola ezalaki vision, fale namona sikokeno e stratégie oyo nakendaki nango. Lokola esimbi te na changé stratégie mosusu. Me nabande kozwa fo na nga nyonso tout te natie na marché. Ezalaki soki na ye nazwi yo nabike non, ndenge eza awa tokotravaye nga na yo. Ngolo balambelaka ye kaka na mayi na ye. Alors, eli koloba nina otia bamoya makasi te nga natie terrain. Yo banana nukosala namona eloko nini yo kobimisa. Napesi yo kaka mbonga ba grain mbongo mwa muke na yebike eza eloko te epai na nga. Natali na oya muke namoni kosali eloko moko te. Oye na ba explication na comprendre directement ke oyo aza mutu na ko travailler na ye te. Donc, tokoki jamais koboma vision na biso pona ba obstacle ou bien ba problème o tozo kuta nango ou bien batu o baza na terrain biso tozo linga to sale la makambo ke batu wana bazo répondre te tokoki jamais ko kata na toko tika changer ba stratégie o yo sokoza sur place na terrain o ekoki kosimba. Nali koloba boye naza na ba stratégie ebele oyo nga nasalela esimba ope na pesa bandeko mosusu esimba. Nali koloba boye nga ntango nga nabandi kosala kaka na bamboka nozomona ya bansele wana le problème eza ke pourquoi puisque eza interdit makasi na ba misala na nga kamere kotakate, mupaya kotakate. Au moins que faut la travailleur ou bien client oyé pour na osala bacha na onde biloko na ndé na permettaka. Mais kamera onini boye batu bakotakate. Eza ba discipline ya musala. Alors nalingi na loba boye ngata nga na bandaka. Ba mamoto zo mona wana. Pourquoi nga na benga bango bandeke? Vi ya ba conséquences ba biloko nga na kutana nango epa ya ba mamo basala kabilanga ba jeno basala kabilanga o baza sur place na ba mboka wana baza batu tangu bazo ya na mouvement na nyoso tu bazo lakisa ke vraiment ke mabeleza bien oui mabeleza bien tokosala ao kozwa mbon soki bo bandi na bango. Kaka ba même personne wana. Omuna na tamo wasali neti babungi. Me bazana yo. Yozo sali sa bango musala. Bango bazwa bazo sala. Ozo futa bango. Pendant ke biloko nanu bando bimato zo mona bango wana. Siko bakwa ko sala nini. Tamo kaka biloko ezo bota. Kaka bango wana na butu. Bakoti bango mo bazo yiba yango. Na tongo tangu yoko ya, okutike biloko e bandeye ko bota, e bandeye deja ko bime pousa na ki, bino ozaye na planke, il foto buka ngo, mwa prochain, bango deja ba avanse yo mwa oyo ba yeba yibi yibi. Alors, so ba yibo nyoso tute baza na tekniki na bango, il fo zala, donki, na oza la connaisseur pona oyeba ke no awa babuka ki bayibaki
banzeta pilipili naloba par exemple boti wana bakokoya baobuka nyonso te baobuka na tekniki ndambu ndambu balongoli yo ndambu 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 na chaque nzete botaki 10 bango balongoli ta msu de yo ozana ide te me pono yeba ke non awa babukaki na nzete o babukaki ba pilipili msu ezalaki awa fozala mutoza donc oyebi makambo ango bango bakoya bayibi na butu yo zozela mwana na ya ko rekolte okoma bokuti oyo kanisa ki yango te oyo mona ki yango lisusu te kaka ba même personne basalela ki omusala bangwana pe kaka na butu yo zate bakoti bayibi me bakwa yebisoni bo yebiso ko loba miiba utaka na bamboka mususu nde mutu bakotaka orke rien bayebani na ba papa na bango na ba mama na bango bayebani alors tellement que nga na somba ke loko po na sala musala na continuer ko travailler na batwa mboka na ko comprendre que non système oyo lokola ba jeno bazana ba ndaku na bango na ba mama na bango na ba para na bango bazali awa na ba commissaire ba la police ba sociatro eza kuna bayebani ba coopera ke se bayebana oko kende ko funda ye kuna meyoza kuna te bako récupérer ka ermo ba libérer na bango ye afuta yo azo futa tanzu fombongo moko pa ya komanda ya ya sociati moko ezawana komanda na pe mbongo wana zui a opesa yo te pe soit li ango pona ba edika ke non yoza nango alors siko eloko nini esimbaka onga na likolo be pa ya ndeko sokoza na 1 hectare, 2 hectares, na yo 3 hectares. Tonga mwandaku na kati ya tere wana. Kozwa ba travailleur bana ya mboka wana te. Zwa couple. Kenda ta na kota bandundu bien na Kasai, bate bele ba uta Kasai bazana Kishasa. Bate bele ba uta na ba bandundu bazana Kishasa, ba yebi musala bilanga bien. Zwa batu wano baza couple. Tansu bazo fute la, baza na difficulté, ba yebi musala bilanga bien. Zwa couple wana, propose bango ke non, nazo pe sabino musala, me bisika boko banda ko sale la, ezape bisika ka boko banda ko fanda. Aza muta kota bandundu, aza muta kasai, zwa ye sikoyo, me ma ye, na kote neti ya ba Kongo sokoza na mabeleno na Kasangulu. Kuna azana ndeko te askeko se retrouve kaka na ba ndeko ne ba Kongole, me batwa tribi na yete. Alo aosala musana obanga pukwa puisika ebike awa na zanga moko. So kile lo probleme kwelinga mutako ya kotala nga na boloko azati. Na moma oyo kolongola mutu wana awutaki na Kasai ayaki na Kishasa na mwasi nazo kaskade ba pape bele baza wana ayebi bilanga mazana Kishasa azo kaskade sutu kota masina via pasi kota Kingasani baza wana soki yo mokoza sur place na tere okozwa ozwi bango oke na bango okoresi soki bilanga noto bektar na yo eza kota ba plateau de bateke, kozwa travailleur ba travailleur na plateau de bateke te, kozwa bana mboka wana te, kozwa ba mama mboka wana te, bango peut-être bando yaka kapo na mwa ba aide mike mike. Mais, oyo akozala mutu akobanda kolala na ko surveiller makambu nyonso tu, azala mutu oya wuti kota ba Kongo, sokoza na zamba, côté ya plateau de Bateke et loko eza très important eza ngwana na bato baza na possibilité ya ko faire déplacer travailleur pe ya kotongela travailleur moi nda kuna kata bektar no pona kengela to a garder biloko na yo bien nga zena vase moko ya mundele vase wana e ba hectare na ye eza bien clôturé na babambo makambo ya sala kakuna na kati ni bato amboka na bayebito juste ba produit nini oya sala kana kati
Mais bon, mon akaba ba camion miné ba container ba chargé na ba saki bazo bombe zo kende. Un jour nga na luka na yeba au juste bilo onini bon ba sa na kati. Neta on a ke kokota contact na mundelo wana na se présenté tu bande sur la comprendre que non nga pe na ye comme paya. Na zape na posa ndambo ba ide oye kuko ede nga puisque na koutie na terre. Nde aye ko explique nga marché na ye. Pe makambune ya salaka. Donc inek ma ye marché ne zaka ka ba pilipilo a mike ya ver wana. Yango ba produit kaka oye asala ane loko msusute. Donc ba sa ki nyon so etonda kana ba kontene rezo bimezo a soke Europe soke mboka nye kendeke. Nyon so tu ba pilipilo a mike ya ver. Na Congo ba benga ango ndunguzi tende soki na bosani te kota batandu nde mutu azama kasi na production ya ba pilipili wana na ba Congo. Alors eloko ya muke to na nge koloba epa ya bandeko eza yango wana na monike na komi presque na 16 minutes mais nazo continue ide mususu na audio mususu nazo sala tika nzamba lola pambola bino oyo nyonso to kolanda ba conseil nanga na obondela nzambo ya zana bomoi o ngai na oto sambelaka nzambo asali likolo na salobi ke mutakolia na mutoki na ye nabike o nyonso to akoluka asala nzamba Israel nzamba Congo nzambe na yo oya pesa biso Yeshua amashia lokola mobikisi na biso apambola yo oyo kosala turo au récit. Merci. Bozela, deuxième conseil na opesa lisusu. Bien. Na likolo babuyi. Na likambu ya business nazo continuer oza deuxième nazo continuer o na uta ko sala alors. Donc likambu ya business ezandengwana bande konanga bolembate pour na peut-être ba problème beaucoup tana ki nango botia ki liboso na ba famille botia ki liboso na batu boye na ba mi na ba connaissance et simba kité bo meke stratégie na pesi bino ko pesa musala na mwano azana mboka sur place té zwa oyaza libanda biso oto ya na poto tangu to komaka kala misala oyo biso to bandaka ko sala oyo bana ya mboka o babandai kolinga kosala te bana mboka o misala ngo babandai kolinga kosala te pourquoi puisque ebike naza na mboka nanga nda kwa tata nange zaliwa nda kwa mama nange zaliwa na kuiko force te likambu nyonso tu naza na pui mais biso oyo totika ki ba tata na ba mama musika na bandeko musiko ye ko se retrouver na mboka moko boye eza mupaya tata zate mama zate oyebike awa esika na okende konje zate. Musalande tata nanga, musalande mama nanga. Soki na salite na kose retrouve libanda. Yango zo muna ikame malili eza ndenge nini. Kame musala mweza apasi ndenge nini. Tondima kato sala yango. Pourquoi puisque ose retrouve na mboka mupaya. Na mboka mupaya soko zangi mbongo oko sufrir. Na mboka mupaya soko zangi elo kwa kulia oko sufrir. Mingi ba wuti na ba interior. Ba ye koluka vinde na kishasa ba wuti kisangani. Ba wuti kasai na ba chikapa. Ba wuti na ba mboka ndenge na ndenge. Kishasa nde siku ezaro kola poto na bango to ter na bango yako ya koluke la vi. Ba komi sur place na kishasa na misala pezate. Ba zulu waka musala nini ya kosala aganyata lipa na mai. Yati ya pamba, mebazo zwa yangote. Alo yoko zwa kinwa te. Zwa muto ya witi na interior, ayende na kishasa pona koluka. Longola esi kona kati ya kapital wana, memaye na kwe oeza izole, bisika bektar nweza li ferme nweza li, okomona ke akosale lo musala kitoko. Elo nenge kolobeza ngwana. Na musala nyonso tu bande konanga oyo linko sala, ifoza na connaissance nango kame mwandambo. Kame motange li yangote. Eh? Oza teknisyen alikamate, mefoza kame na mwa notion. Ngoko upesa nga
10 dollars. Nazui 10 dollars wana. Na bandi na unka kana kishasa na kotourne. Après moma soki oye, 3 mois, 4 mois, yena oye soki etikali susu, 10 dollars te, peut-être comme elinga 50 dollars. Pourquoi? Puisque biso commerce, ba mama bazo ye kousa biso, ba koko bazo ye kousa biso commerce, ozana nou na 5, ozana na 8 ans, 10 ans, moko mouna ka koko azo te kanguba na ye afandi si yo wana. Client ye kosomba nguba, azo l'action de ni basala ka ngongo, biso wanda wabenga ngongo na epte so bande kouba o comprendre, papier o kogumba pona o servir client na yo nguba. Alors, tant que tu commis na moi ba 8 ans, ba 10 ans na l'école primaire, ozo kende tant sou moi classe, ba pesi yon bongo, koko azo la kiso koma ya ko bomba ka mbongo, o paso la moi coupé, hein, na moi sentir, ozo yon bongo na yo, o kotia ona kati a sentir, ozo yon ba deja ko bomba mbongo na yo. Alors, tant mbongo yon koma na moi niveau moro boye, a ebisyo ke non na mbongo deja, o kou yiko somba, paquet moko biscuit paka biscuit mon ezana 12 biscuits ozo somba biscuit wana ozana nu mwana muke ozo kende na classe na école primaire ozo defisa bazo prepara deja oyeba commerce pe oyeba ko bomba ko économiser to yeko la yango epa ya bakoko epa ya ba mama ba lakso muke muke yango na yebike na kozala na mbongo muke. Me na tere wana eloko nini onga na kwiko somba po wana kende koteka e umelate, e tekama, pe epesa nga benefisi lo bisuna kende kosomba. Yangweza très important na bandeko nanga. Na niko lo baboyi. Mukolo mususu, nakutani na ndeko mwasi moko. Esika bakanga ba container na ba depo wana a deposa ki container na yo na bandeko boyo kanga vraiment za très important. Ta mona monier azo ya ko charger camion tel mezo charger na container nazo mona ba matela. Hein? E belé na moni ba frigo minene na moni na motuka. Na moni biloko e belé ya minene minene na kati. Tango asili siko charge, mutu kelingo kende, me, container netonda kite. Nga mwona talibi loko onde ko mwasa koti saki na kati. Na comprendre deja ke no, azo salaba fer moko a oganye biente. Tango alingo kende na bengi eske ser, eskize nga. Na koso lanayo, abi nanga noko probleme ezate. Na tu niye, eske biloko yo, osombi, ozo ke nango, wapi, abio na oke naona Kongo, me, na teke la ango kaka, na provinso ekitiwana, na teke ango kaka na boma, soki na matadi. Na tu niye, eske o ganyaka? Abi oui mais bambon kaka mike ndenge za la boitan to koma akuna tam sumbonga ko dédouanier ezate photo de fambongo soki to bimisi ba container nde to teki ale to zongi seli batwana mbongo pourvu ka keno yo mbongo no ezongi mais ba bénéfice vraiment kasi ezala ate na tuni est-ce que na musalo abi oui ngala bandi déjà musala ba container ba tunyo so zomo na baya baya simananga ozomo na batababilo ko so nyo so ba simananga. Nabi ke ser, na ina ede yo. Kotika oyozo salate. Peut-être, conseil yo ngana opesa yo, nzelo ngana opesa yo, tamso yo ko marchete kwa ko bomombongo. Me, sala oyozo sala, me, sale la pe likanisi oyanga. Abina ngana noko so opesi nga likanisi, likanisi babo yango, tatana osele lango lelote un jour na osale la yango. Na ebise nga bima ser, omoni na container, et loko ba profita keza espace. Na moni container no eza munene. Motondi si yango na biloko a minene, minene ba television, ba matela, otye mutuka, ozwi lisusu, ba frigo otondi si. Na bi boye, eza pasi pono ganye bien. Obandu tourne bisika moko. Container,
basala kango na biloko minene te. Container fo sala na biloko mike mike ekota ebele. Mais oyebike na marché kuna ote kango na ba prix ya bien. Atuninga pesanga ide neti biloko ni na bandu ebise. Na omone neti matela oyo memi ote kango combien. Apesinga prix ya matela. Ngabe alo matela o memo misuki 10 matela so 15 matela. Sala calcul. Et au teka mapemba la moote, eza marché moko e kozwa yo ta. Meta l'espace nanu, oba matela na yo ane gagne. Natunye frigo memi, ba midela ba frigo américain eza ka minene wana de porte. Frigo kote a kombie, a pesinga pri ya frigo. Nga ebisye ke, ma sere, nyon sotu oyozo tia, mwen o gagne mingi ezate. Boma marché ya ba matela. Un jour soko zwi mbongo, profite ne loko na zwi ebisu eza très important. Ore ome makaba frigo minene oyo pono teka $300, $250, ba frigo oyo kaka ya pamba, monter nango. Ozwi lango sa $50, ya oka kolate ya cash. Monter a frigo ozozwi lango sa $50. Mais t'as la frigo oh ya monene ozote kana $300 mais entre temps démonter ba frigo oh ya minene ozote kango déjà ezo peso $300 alors t'as la ce espace ya démonter a frigo ya $300 na espace oh yo tienu kaka frigo kabaka ta monene ya ba américain oh yo kende kote ka $300 yami balé omoni mutuka. Eza marché li sou te. Yo oluka osomba ka mituko kendo oteka na kishasa rien. Na kishasa omoni mituke tondye bele. Me baza na problème. Ya ba pièce de rechange, ba monter. Kende na ba kas. Osombi mutuka na yo. Eza na batu baza kana ba kas pona ko demonte tout. Ko tiango en pièce. Esika yo kotisi mutuka moko. Okoko tia quand même 10 monteurs, 20 monteurs na ba accessoire nango hein ba clientèle nango ba nini tout tout ba phare ba rétroviseur tout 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 ba pièce de rechange nyon surtout o mutuka yo somba komema mutuka mobimba te ko somba pe mutuka oza a bon état te zo mutuka deja na ba casse o deja za nango ya kokufa. Koti sande ba piese za la mingi. Puisque na nivwa Congo omona ke kalbirater ya Mazda ezomona na te mutajwa bricole kaka soki ya Daichu atiango na Mazda. Eza katiango pone singwa koti sate me puisque lukiango wa monite. Alors, tala na Congo, luka oyeba ba mituka nini, ba marke nini eze bele na Congo. Alors, yo si koko kende na mituka wana li susu te, me yo kende si kona ba pièce de rechange a mituka oye sa la ka taxi bis, oye sa la ka taxi na niva Congo, me ma ba pièce de rechange nango. E kokute yo mbongo muke, n'espace oko ganye espace na container na yo. Luka marché, yaba, monter à frigo ezalaka awa en Europe eze belé. Soko koza na difficulté ba marché wana na ko aide yo bisika nini yo kuiko luka ozwaka tamususu 100 pièces 200 pièces 500 1000 pièces ya ba monter. Okuiko aide yo ezu espace amuke mais ozwi besto kabilo ko belé tamo zo komanda ona kishasa ozo teka ozo gagner mbongo. Pour au moins que business na yo oko se lancer rapide que okende ko landaka matela ezu espace na katia container mais ozo se retrouver que yango balingami eloko ezali na business foza na vision koma na terrain ta la terrain. Ba Nigérien ba koma na terre ba comprendre terra Congo.
Kendo tala ba Nigeria lelo ba simbi kota ba pièce de rechange ezo uta bazo uta nango Dubai mais na niveau Congo biloko a Dubai mingi ba yebika ke uta kashine puisque na Dubai ba entreprise ezate alors biloko mingi eza nango ya qualité te ba préférer ke malamo asomba ne occasion ya monteur ou bien a pièce de rechange ya Europe ke eloko asika o e uti na ba pays asiatiques ou bien uti libanda. Eloko nalingaki koyebisa bande konanga ezalinde yango wana kosala container ko luka biloko minene te luka biloko amike pona ekota mingi oganye pe mingi mutu azoteka telephone na mutu azoteka ba accessoire ya telephone mobile. Mutu azo teka baksexua biloko na ba piesi ya ba bateri ya telefone ako ganye plis ke mutu azo teka telefone. Mutu azo teka mituka. Na mutu azo teka ba piesi de rechange ya mituka. Mutu azo teka ba piesi de rechange ya mutuka ako ganye mingi. Koleka mutu azo teka mituka. Mutu azo teka ba piesi de rechange pe vant na ye. Et kozala vraiment rapide que mutamutuka. Nzambalo la pambola binu, nzambalo la pesa binu onga na pesi binu te. Ba oyo, ba zape na mayele, ba kuiko pesa biso pe tuzana posa ba mayele na binu, bo pesa biso, nzambaliko la pambola binu alibayi.